Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, bandeko na ngai. Bienvenue na balandi nyonso ya INSNM officiel. Na système moko ya propre bandeko na nga kande na ebisaka bino. Dossier sur dossier, makambo sur makambo ekoti. Bandeko na ngai bo matisa ba volume. Kaka ndenge to ebisaka bino ke biso to yaka pamba te soki boyoki bomoni biso bongo donc ya koloba eza. Bandeko na ngai dossier sur dossier, affaire sur affaire na système moko ya tokos. Sans plus tarder, bandeko na ngai, soki za première fois na ya kolanda INSNM officiel, je vous prierai surtout de vous abonner. Abonnez-vous massivement et surtout bobo salakate ko cliquer na ngonga notification. Malamu, je m'excuse ya ko cliquer na ngonga notification ezalaka. À chaque fois que INSNM officiel a kobanda ko publier vidéo ya sika, bozala notifié na système moko ya propre bandeko na ngai. Sans plus tarder, tozo kota na makambo na mozindo na biso ya lelo bandeko na ngai na système moko ya propre. Dossier ya biso ya lelo ezali polémique ezalaka entre Fally Ipupa na maître na ye tokoloba ancien ou ex box na ye Koffi Olomide. Biso tout oyebi ke Fally Ipupa azalaka na maître na ye oyo asali ke Fally lelo akoma Fally Ipupa kaka ndenge ye moko alobaka. Bandeko na ngai eza biloko biso to inventé te, ye moko a chaque femme ya lekaka na baya émission alobaka eloko wana ke lelo soki eza moto o asali ke famille akoma ake poto plutôt mbala na ya liboso ezaka Koffi Olomide, donc azala reconnaissant na père wana. Bandeko na ngai na système moko ya propre Fally azala toujours reconnaissant ya ko réconcilier entre ye na funa Koffi Olomide. Biso tout toyebaka tozala bandeko na ngai ba vrai. Tozala ba hypocrite. Biso tout toyebaka ke ezalaka ba malentendu entre ye na Koffi Olomide. Normalement Koffi Olomide aza père na ye ya musique, aza ex patron na ye, donc il faut relation moko ezala kaka ya bien. Mais eza elo moko biso to remarkaka na ba industrie musicale na biso ya Congo. Lokola toloba na ba label plutôt, je m'excuse. Ebele ba musique na biso ya Congo batiaka eloko ya label wana te, batiaka orchestre. Wenye musique biso so toyebi yango très bien. Na système moko ya propre. Fally Ipupa auti orchestre, azalaki na orchestre ya Koffi Olomide. Normalement boye Fally Ipupa entre Koffi Olomide na ye fallait relation moko ya bien ezalaka wana. Biso tout toyebi Fally Ipupa eza na groupe wana. Lelo toyebi Aigle. Aigle obeta kala mingi te double star de France. Eza parce que Koffi azalaki na groupe mo boye. Groupe na ende sali Fally lelo akomi Fally. Normalement il faut ezalaka na bazalaka bango na relation moko ya bien. Biso tout omonaka. Pas seulement sur le réseau, na réalité à vie. Relation moko ya bien entre bango mibali ezalaka te. Eza elo moko nga na remarkaka bandeko na nga na ba industrie musicale na biso ya Congo. Soki mutu mo boya bando yemba na groupe mo boye, soki alongoli na groupe wana, déjà ye na groupe wana ou bien na patron ya groupe wana, ba malentendu ezangaka te. Eza likambo bien te bandeko na ngai. So lelo tomoni bina Fila azalaki ko yemba na Villanova ya Fabregas, le maestro, le métis noir bandeko na ngai. Mais lelo ezaba polémique sur les réseaux, pas seulement sur les réseaux, c'est la réalité. Bango mibale bayoka na lisu te. Eza lisu lelo kwa bien te bandeko na ngai. Soki to lelo totali na ba musique ya ba mboka misusu. Bandeko na nga basololaka. Ata artiste soka alongo ya label azalaka bien na chef ya label wana.
Mais la musique, pourquoi c'est moi la musique na biso ya Congo? Ezaka makelele soki mutu mukingani alongoli na groupe donc ye na patron ya groupe wana baswa esote komi kaka ba jeton aleki na ba émission ba jeton. Mais eza eloko moko bandeko na ngai ememi nga awa ezala eloko ya Fally Ipupa. Fally Ipupa là a toujours voulu à ce que malgré alongoli na groupe ya voilà ou bien na orchestre ya ye moko le mopao Koffi Olomide alingaka kaka relation ya bien alingaka ko réconcilier na ex patron na ye. Sans plus tarder bandeko na ngai kande na bisa bino ke biso to pamba te to kaka na preuve mo boy to ka Fally to ka audio ya Fally après na otia moi na liste na système moko ya propre na loba ebele te bandeko na ngai. Alors écoutons Fally na système moko ka propre bandeko na ngai sans plus tarder. Pour reconnaître bato baso bazaki bakufi moni le cas papa Wemba top j'ai beaucoup la daye bato tout bayo baka gola moni na bato musu bando kitika kaye. Alors moi je me suis dit le rôle à biso père na biso musicalement ça dit muta a loba Fally mokili yebi c'est Koffi Olomide c'est-à-dire qu'il faut tous se réconcilier il faut tout roma bien tango yaza na vie tango ngape na bomoy c'est-à-dire faut ça que un jour so Fally a Koffi goyate bien que tu roumes là. Ce qui est profil problème, oh non, Fally Goyate. C'est-à-dire que moi, il y a un discours on a loba penaï, et puis discours on a loba na bana maï et belé à quartier latin, oh ndam na solisa, pas misou na solisa baroté. C'est des traîtres, c'est des gens pas corrects. Ouais. Moi ndam na solisa. Na les autres na na baroté na fula bango. D'accord. Donc, bateau ndam na solisa na loba na bango et les gars. To mata to kita moni mutu wana mutasala ke ngana yo to ko mala poto ngola liboso. Mutasala ke to lia McDo, mutasala ke to sa mambu. Ma paix est ali, certes, mais pour là, je pense qu'elle est belée. Parce que, à un moment donné, il faut avoir reconnaissance. Donc, il y a un autre ça là, effort, tout bon, ça n'est pas un maris, un problème. Tout bon, ça pendant que tu es vivant, tout c'est thème du mot, soit d'ailleurs, tu es dans la fête, non. Bande konanga, j'espère très bien que biso tout est Fally Ipupa bande konanga. Hein? Tout ça la ka pa kupona koloba loba ka ebele tete, to yokaka pe. Hein? To raisonnaka pe comme intellectuel bandeko nanga. Surtout qui maloba Fally Ipupa ouais, alobi très très bien. Hein? Et surtout intelligemment bandeko nangai. Eza malamu te muto akufi ke omonika lelo bandeko nangai pe asonami moko papa Wemba. Hein? Alobaki ezalaki mwa ba trouble mama l'entandi mo boye na Koffi ke nga soki ata nakufi koya te soki okufi koya te bando na nga biloko wana eza bien te. Encore une fois pe asona eza babilo mo boye balobaka ye na Koffi ba malentendu mo boye ezalaki entre bango eka ndenge akufaki me ya lobai déjà ke nga soki nakufi koya te. Soki totali très bien na parcours ya Koffi papa Wemba pe asali ye ebele bandeko na nga ebele amemi ye ba Bruxelles kuna ba beti ba stade amatisi ye na podium bandeko na ngai mais après tout ça to ya koyoka ke ba malentendu mo boye salami et puis balobani bango na bango ke nga so na ye eso na kufi plutôt koya te soki ope okufi na oya te malgré ba malentendu biloko wana eza bien te bandeko na ngai. Fally aza tellement reconnaissant alinga réconciliation entre ye na Koffi Olomide ex patron na ye box na ye boss na ye je m'excuse. Bandeko na ngai ma jusqu'à maintenant en aucun jour tosi tomoni o toyoki Koffi aleki na plateau alobi bilongo bongo te pona ex artiste na ye Fally Ipupa. Eza eloko malamu te bandeko na ngai malgré ba polémique ezalaka entre Bina Filé na ex patron na ye Fabregas le maestro mais so Fabregas aleki na podium alobaka kaka likambo e concerné bango mais a reconnaître moi ye que non on élève na ngai ce qui est entre nous ça se passe entre nous mais aza mutu na ngai na soana ye. Je me rappelle une fois Fabregas le maestro a tiaki date na Casino de Paris atindaki batu babenga Bina Filé atini batu bakomela Bina Filé na ba message que il veut à ce que Bina Filé ake na concert na Casino de Paris. Malgré Bina Filé n'avait pas réagi na système qui a qui kubeta concert à Casino wana mais
au moins na moi reconnaissance wana ke aza na posa ye pe réconciliation entre ye na ancien musicien na ye ya groupe na ye Villanova. Mais biloko bongo bandeko na nga tomonaka te pa Kofi aleka na émission mo boye alobi biloko ya bongo. Ouais, pourquoi bandeko na ngai? Pourquoi? Fali ye moko ye alobi ke aza reconnaissant. Moto asaliki ye alia McDo. Hein? Allié McDonald's pour la première fois bandeko na ngai. Kofi Olomide amemi ye poto. Ye pa yoki malili ya poto. Ah, bandeko na ngai, pourquoi ne pas être reconnaissant? Mais en aucun jour, tosi tomoni patron na ye aleki mwana TV. Ce qui va poser question à Fali, bino tubo. Na kotia wa polémique ebele te bandeko na alobe ebele te. Biso tout tolandaka. Tomonaka nani ba réaction na ye. Biloko wana eza bien te bandeko na ngai. Eza bien te. Normalement na ndenge Kofi azalaka na place wana. Il doit être fier bandeko na ngai. Très très même fier. Et ça bato ebele te basali biloko ya boye te. Ose fanda pe yo boye ke non. Moto ayo beta double stade de France aza élève na ngai. Aza mutu nga mutu na sali ye boye mais lelo beta de double stade. Oyo atanga moko yo moko stade yu maître na yo sali yango te. Kofi abeti stade de France ta. Mais élève na yo mutu o aleki na orchestre na ye mutu oyo aleki na groupe na ye azobeta kala mingi te stade de France abeti ba tourner biso to toyebi ba yera ba arena donc bandeko na ngai eza ebele abeti ba stade de martyr pa na biso ba tourner ebele aki asali boye azwi ba trophée ya kosala na te bandeko na ngai. Donc il doit être frère, il doit être fier si on doit vraiment toloba vraiment la réalité de choses. Kofi na place na ye wana ndenge azalaka, il faut azalaka fier makasi. Ata ba malentendu ezalaka, soki aleki boye na écran. Ce qui est vrai, doit être, il faut azala fier. Il doit être fier bandeko na ngai, très très même. Parce que élève na ye oyo azosala tellement ebele mpona musique ya mboka na biso. Lelo azobeta kala mingi te na mewa azobeta double stade de France. Oh artiste francophone ata moko te. Africain francophone, Afrique francophone ata moko te abeti stade de France. Yenda ozala mutu aliboso. Mutu aliboso wana nani élève na ngai. Mutu nga na memie na poto na memie na France na ye na France wana mbala limoso ya liboso de mutu wana kia azobeta kana mingi te stade de France. Donc il faut afanda pe na trône na ye wana afanda kana kiti na ye wana alobi ke te nasali vraiment ebele nasali ebele ata lelo na Kofi ata lelo na ti musique parce que jusqu'à maintenant il chante toujours. Ata lelo na tiki musique, je dois être fier. Je suis fier de ce que je suis. Je suis fier na biloko na sali. Je suis fier na bato nga na sali. Hein? Azala fier bandeko na ngai. Eza elo moko ya. C'est très simple. Malgré ba malentendu bandeko na ngai. Eza nga te eza mokili. Nzambe asali biso bongo. Asali biso bongo. Moko koki bozala ndako boye. Mama na mwana. Maman nde aboti mwana, mais maman na mwana baza na maman l'entendu. Alors, ceux qui te montrent ba malentendu entre boss na patron, comment est-ce qu'on doit être étonné? C'est tout à fait normal. Toza batu, toza parfait. Yemoko nzambi daza parfait. Ceux qui maman na bwana, maman oyo, papa oyo aboti mwana, mwana na ye makila na ye. Malentendu eza entre bango mibale. Alors, malentendu ya patron na travailleur na ye, ceux qui ezali ou bien ex-patron na ex-travailleur na ye, ceux qui ba malentendu ezali, tozala étonné pour nani bando. C'est tout à fait normal et suivant la vie. Mais malgré tout, il doit être fier. Le monsieur doit être frère, il doit être fier de ce qu'il a déjà fait. Hein, bandeko nanga. Biso toza reconnaissant. Biso ba fan toza reconnaissant que papa wana te asali ya malonga entraîner ebele lelo ba ipoups bakomi ba ipoups eza ye
lelo tomoni Marco 6 ye pe abimi kala mingi te ao remplacer Aigle. Donc ezaka ye muto afongoli nzela wana bandeo nanga do doit fier aleki mwana na plateau mo boye ata ba malentandi ba chichichi ezali mais ala kisaka mwa fierté wana ya ancien élève na ye na système moka na tokos bandeko na ngai. Alors bandeko na ngai tokomi na suka na biso ya émission na biso. Merci surtout pour la kozwa temps ya bino kolanda biso. J'espère très bien que boza vraiment décidé hein et pas na biso boza la décidé bandeko na ngai na système moka na tokos. Hein, bossa bona massivement ce qui est première fois landa na biso ya yo ya kolanda biso INSNM officiel cliquez pe na ngonga na notification za la notifier parce que pas na biso matière ezanga te na système moka tokos bandeko na nga. Alors merci encore une fois pour la kozwa temps bino kolanda biso. On se retrouve jusqu'à la prochaine. Bye et surtout tokos.